Bonsoir, ça dépend l'ère à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne Automadi, et qui n'a donné quand on était la Kie Mafumbe, Kati, Namasolo, ya Jonas, Masolo Jonas, Antomajidi, Mobali Oyo, à qui m'a dépensé à salon, à Ponana un système ya Kovoli, Bengele, Pona qui m'a dépensé, c'est bel et bien. Masolo, ya Jonas. Bienvenue na mini-série Nabiso, moi nanangai ou mon enfance, où ils allaient pour le bela. Bon, moi, na biso ndenge affecta biso na façon moko positive ou bien négative. Yangwana tous allez ko beta pona ko partager ba expérience ya bato. Vraiment, je profite de l'occasion pour saluer bas sponsor officiel Yadiki Native. Et là, je vois mon vieux Benz la 4x4, mon Toukata, le double pression, la force tranquille. Et je vois Madame Odimba, Maman Cartier, la grande rendez-vous au sommet. Donc, au sommet. Et je vois encore Madame Karodi, Maman sociale, nana ya yote tombola mosapi, batoto ya kisangani balobi, bango non baliete, ya yo non baliate. Donc, batoto ya Congo, woyo karisolo et batoto ya Congo, bienvenue na ministère na biso, to bengi, to intitidango, mon enfance ou ma jeunesse, bon moi nanangai. Ndeko mbala lobi, alobi la champion nangai, papa nangaza mongala, maman nangaza muyombi. Nanda lopango na biso tozalaki na nganda mama biso anda koteka masanga ya primis ande pe kolamba koko na ngai ande kosala lotoko donc masanga ya moto wana lotoko voilà ande kosala Jean-Jacques alobi mama na bango loko ande koteka masanga ezalaki pe nganda d'or lia donc mibali ya bien bande kolia wana. Des fois, batata mos na bango bande ko yo mona baye baswani si mama bango bafinge ndumba makambo belebele. Des fois, appelle msu basi mosusu ya ba client ya mama bande ko yana nganda. Pona ko swani sa mama na bango. Donc ezalaki un peu ndenge wana. Mais abi ebande ko zala de temps en temps mo msu ba client na ba osimba mama na ndenga mabe. Mukolo moko boye ngai misu ya ngana papa na biso ekutana. Client moko mama zo servir donc mama ya Jean-Jacques zo servir client on a lekisa maboko na ba bolimsanga batoto ya Congo na ba fesi ya mama na bango nani Jean-Jacques amonaki papa na bango pa moni miso ekutani mais père alobelo monte tango bande ko papa bande ko ya ko se plaindre caractère ya moi si azo sala kinduma na ndaka libala blablabla et tout papa na bango ndelo bebi wana eza musala na ye ndenga na kendaka kosala ndeye pe akendaka atikala na ndako kosala musala na ye soki tozali boye kaka salaire na ngamo ko kate yango ya sala ngani azoteka masanga azoteka bilikoloka kolia azoyamba batlia na ndenge ya kosilikate mais il que na kartu na lofanda mama msazaki na réputation malamu te réputation ko bimana mibali ya bato réputation donc moko ya malamu te bato musu bando mona ba couloir donc vraiment ezaki ya moko mo ba dispute na entre baninga na kartu ndezaka na longwa kuna mwana bula donc bando ko benga mama bango mo ba kombo moko ya malamu te abi yango nga peta na koli na yebaka te mais nazala toujours attiré na basi ya mobulu abi nga linga basi akalme te la championne oh moi c'est kimia te nga linga basi oyo na ndo linga toujours basi batuta ni saka mibali mitu
donc obi lem so ke beaucoup tie na mobali o nani boye to betie ndenge wana na ko boya epete lobi na wese ko lukai abi vraiment na vie na ngana tsaya ko zwa basi ya calmete pourquoi parce que na kola na mona ngo normal papa na ngana de ko tolérer ba makambo moko il fallait même pas ko tolérer makambo ko ko malibala ye penza ko sala ni ndende ko tolérer yango o mona ba client so bazaki exigeant afandi wana sopi ba masangane na mesa mama biso fa fana na ye wana yazo mela mama pa zo mela donc buzuba moko tango olinga te kwa olinga vraiment te surtout soki to yambi ba planète bandeko papa na biso olinga te ata bandeko mama pe omona mo bazo yebisa mama ke makambo zo sala ezalaka te o nini za ba client nazo teka bilo moko ya ndenge donc vi na ngeza laika ba fille ya mobulu ndenge wana na yeko kende poto na benga yo précisément na mboka Italie na mboka Italie na yo kutana fille moko boye fille wana se prostituaka fille wana ateka nzoto na Italie fille wana asala kindumba fille wana aza na ebula donc so oza na mbongo okie na ona ye tanga bandi ko bima na ye batuka nde bazala yo so bima na fille no yebi te ki azala ya bite na yebi na nga beza problème te batu bantourage na ngai bande ko gêner bango ndenge ngai na so sala ni na ndiko bima na fille ya ndumba wana fille ya ndumba wana na Italie ngana komi na nga ko bima na ye pona nga na tuvaki na nga ngo normal tokoma kobima lokola ya nde ko sala mo pona ko zongisa alekaka nzela ya Nigeria il paraît c'est no ba dire à moi si kuna nde ba yaka na epoto ke oye o sala musala ya ebate ke za ko sala kindumba aye o sala musala so ko sali musala nde na osala nini nako so ko zongisi mbongo nde okomi libre na oya pe ko beta l'histoire ya réalité ya vie po yepe moi si to sola kinaye apopria makambo nde sikoyo ye lobelaki lo moko te amona nango normal pona ye mona ngo musala pourquoi parce que mama ne bazaki na nganda mibale bazwele so bazo simba mama baona ndenge mabe papa bangazo mona andolo bakaki eza musala oyo sala nini ezolesa ndako ezosunga pe ndako alobi tofandi na fille wana tanga futi ba crédit na ye lokwa ngai pe na ndako sunga ye malembe sala ekende pendant 2 ans donc ça se prostituer azo bimana moi ça ndoba pendant 2 ans ezolobele ni chaud ni froid ba entourage ne baza ko loba ba lobi ba lembe mais ye amona ngo normal ba toto akongo abi pourquoi eza bo mwana na ngai na ngai na botami na ndako nganda na moni mama na ngai ma bêtise azo sala mo ba bisa ko yoko pardonner te mais papa na ngai a pardonner pourquoi parce que ezalaki musala na fois à la gentille ba client et tout donc ezalaki ndengwa nga peta na koli na kutani kana basia na linga basia kimia te na linga mwasi ole msusu ao aya azotumisa mwa mutu mwasi mwa mibali misatu nde sala nga mala vraiment wale za ba dire ya ndeko na biso mobali ndalo bisiko ti bafandi na mwasi pendant 2 ans bafandi na mwasi ayo ko sala nini ayo ko bima na maboko ya baliko wana bato balongola na Nigeria tina ne donc akomi libre tanga komi libre akei na ndako ya ndeko mobali bafandi zeme kotaka te ekoti nde muninga mwasa lobike mo mwasa yebisi mbala bike te ngai na kolomwana nga zemi ote na bota quand même na sali quand même ba vie na ndeko ko banga pourquoi parce que tana ndo sala ba vie wana ce qui na faut pas que ekoti il faut kolongola on met le quoi si age pusani na zuizemi il faut na sala ni na bota abinke za problème te ngape na zana nga na mwana te ndo bota boye ezaka ka malamu abi même ata mwasi na ngai andimaka te ke na linga ke na bolingwa solo amona ka ke to kabona pourquoi parce que sala kinduba ngai na yebi vi mususu te na mona rango normal yango tango na moni bomwana na ngai na dikina TV na sololi na sepeli to fandi to tie yango na télévision na biso écran na biso ya munene ngai na mwasi na nga toza kotala nesila bi mama moni pona ninga na mona rango normal pourquoi parce que mama ya boti ngai pe ande ko sala nganda ndo teka masanga to ndozo ba client na lopango wana le mususu mona ba oya ba osimba mama bino ndenga mabe papa pa za ko mona client mususu ko ya osoma masanga bokom déjà ko remarquer que wana faza likango ya mama mais ko ya pa sumbi masanga ko kana osala mama boke ba biloko et tout donc papa ndako no belo monte abike za musala ya mama ye loko ya kinaka musala mama na bango mwasi na ngai musala na ye yango wana oteka masanga ko servir ba client donc ngana vivre na mona kana ngango normal abi même ata mwasi nango tozana ya mona ka neti ke na lingaka na ngai na bulunga solo te neti mkolezali na kutika ye to bosi déjà bana mibale mais asala kanini andimaka te ti na mwana biso ya mibale na ese na bike ifuna kende kobala yo azondima te
na kenda na balaye ba vie ba connaissance ya mboko Italie ba lobaka ndenge ba kokoloba me ngai lobelaka nga nisho ni fois pourquoi parce que na omona ngwe papa na ngai nde batata moso bande ko ya ba gangi mama papa tikala pe ko boya mama te ti lelo tozoloba banuni bazaka ensemble pona koloba bo mwana na biso affectaka biso vraiment makasi alobi omona na biso affectaka biso ngai affecta ngai na mona papa na ngai ndenga tolera ba makambo mususu nga pe na tolera na ba makambo mususu donc pona ngai mwasi donc akokende na ye mo pende tozalaka boye na koyoka lesi ba succès ke to mwasi no ati kindumba te mala yo ozotika kindumba te bote ezaleka ba client na nga kala kaka nde ona asa mwasi nga me na omona ngo normal le biso bato bamona nga yuma bamona nga zuba me na yebi vi mususu te na yebi loko mususu te na moni papa na nga ko supporter ba bêtise ya mama na kati ya lupango donc pona nga pe eza normal mwasi ya mobulu mwasi atekaka nzoto eza nango normal mais itiliki na yebi ke no mwasi na ngai mama bana na nga po toboti bana mibale alingaka ngai mais eza na bato bazo comprendre te ngai na moni yango na bomwana na ngai e affecte ngai donc pour moi c'est normal ezalaki mosala azwaki cop ke po aya na poto bayokaniaki afuta autant aussi longtemps na mbongo ane kokaki te ya kanisa ya kosala mosala na restaurant mais nzoka ezali mosala restaurant te ezalaki mosala ya nzoto akende aya koteka nzoto aya kose prostituer ntango akomaki wana azalaki na choix te pourquoi parce que basalisaki bango barituel ebele kuna na Nigeria na kati ya mai soki amekaki alingaka akomaka liboma epuis amoni bafio bakomi liboma kati na Italie oyo bamekaki kokima ye abangaki na ye donc abi mpo na ngai namonaka yango cope toyokani bamisusu bazopesa mbongo ye apesi eloko te bafuteli ye biya ye ti na Italie mpo aya kozongisa c'est vrai mbongo azongiselaki bango elekaki pende ebele makasi mais oyo ezali essentiel ezaki aza na poto aza mwasi na ngai nalingaka ye aboti bana mibale oyo bazali bana na ngai nakenda mpe kodote ye mais moto mosusu akokomprendre te pourquoi parce que akokomprendre te oyo azomona na mosusu ke te mwasi na yo ndenge nini akoki kobima na mibali mosusu boyeboye to eto en tout cas papa oyo mwa mobali alobi eza lokwa dentifrice moto nyonso aye azwi moto nyonso aye azwi abi mais dentifrice wana esilaka te en tout cas non tambwana mokili omona makambo tambwana mokili omona ba raisonnement ya bato tambwana mokili omona ke nde nzambe akaboli bilongi nde pa kabola raisonnement nde pa kabola notre façon de voir des choses ndeko mobali alobi ya mona kango nini mwasi na ya mona kango lokwa dentifrice mutaye azui abose mutaye azui abose mais dentifrice a mwasi na esila kakoto te eza libela na libela ekosila kaka mokolo akufi donc attaque au client ye akomema ngo te akotikela yango wana vraiment soko mwa mibali nyonso bazalaka boye pour ne pas comment je peux dire kokumisa mabe pourquoi parce que même bibliquement parlant c'est un péché donc bozo za la suyer na yo na mwasi na bana eto donc bokozwa na ba malédiction na ndenge nyonso litomba nini azwa bambongo wana azwa vie azwa wana soki eyekuti na kati ya liwa ekozala vraiment malamu te nde la championne alobaka litomba nini oganye nyonso enfin molimo ndeke na kufa c'est vrai ezalaki peut-être kopo benta yebaki te mais lokolo esi asali yango abimi na maboka bana mibali wana il faut pas à continuer wana eza baargent facile ezala te ke à chaque fois ozala na mpiaka aosala nini akendaka maladi ezali papa eloko wana mpe pasokaka à part wana ya molimo mpe ezali donc il faut un peu koarrêter nazo comprendre eza bomwana na yo oyeba eloko mosusu te mpona yo omonaka nango normal mais qui normal en est les capacités parce que ceux qui moi sinon comprennent ndenge wana elle peut continuer à faire toujours des bêtises batoto ya Congo tambo na mokilo kota mayanzi pesa litoi na yo kama solo oyo kama kambo fano bika oh mobali mususu kuta zo boya mwasi ka po ayoki kaki basimba kilipeka po ayoki kaki basimba kilipeka ngakuti ba video musu ba bandi na ba bandisela nga ba video pourquoi ozolalisa miso ai papa nazolalisa miso ndenge ngakuti nazoloba moyo ozolalisa miso moi nini koto emonanaki kotana na lingi makambola te nono a refaire osa nini o refaire kaka mais ndeko mobala lobi ya ye eza dentifrice ata bazwi ba ok nango te bakotiki nango donc pour dire que vraiment ndenge nzambe akabola bilongi akaboli mpe ndenge na biso komona epui koréagir epui kokanisa na mwa makambo vraiment bomwana na biso affectaka biso na façon moko le mosusu toyebaka te bomwana moto eza fondation
fondation na soki eza malamu gloire à Jésus mais soki eza mabe tokoki kobâtir fondation ya sika na liloba na Nzambe. Vraiment soko lingi omona bamasolo ya la championne kota na Likina TV sur YouTube kuno kokutanga wana eza ndako na ngai mpona bengi bino bienvenue boya Likina TV pour masolo ya kafo pour mieux se divertir vraiment la nouvelle chaîne na bino Likina TV sur YouTube masolo ya bien masolo ya kafo boko za la desite tokutani mbala sima pour masolo ya kafo aimer partager et s'abonner c'est votre façon de me soutenir wana na lobby bye.